na pesika sotali même na chemise wana ba comité ke billetterie funga malishu Tété. Bah, comme ça, ING arène le 6 septembre. Ah non. Il a frappé fort. Mi tout pas si. Bah Luka ka ba bi. Amo Luka. Même ba lobeli yango. Oh. Oui. C'est la tête nationale. Ba gola ba lobeli ki o makasi ba bebe. Makasi. Ba lobeli. Abuki menoir. Alors, vous pensez que c'est là qui musée qui dit même que noir. Na subi na koseka. Musée qui dit ngabie papa menoir, abota menoir. Abi makamwana yo ye lango rambo. Abi na ba misika fumi pe bo mona nga na sima vera mona ING. Ouais, va me maeko. Yako me maeko. Ako me maeko. Abi bien za menoir pe. Alors Abi me maye. Abi vient d'abota menoir. Aye mutabota menoir. Apuki menoir. Pour la papa menoir. On est qui pendant battu ba ya ko délégation mususu ya vient aussi prendre des battus. Délégation, ma bonne délégation. Délégation dans la tête vieux, la mission. On appelle ba macra. Mamona ya. Aso dans la bundela kayo. Yoka biso la confifi na yo. Mais mal André japonais. Oh quand on appelle ba macra uzaye na nenga vie. On sait jamais. Ako ya petit na yo. Possible hein. Ako ya pe vie memi na compte na ye. Na compte na ye. C'est ça bon. Papa Gelo. Papa Gelo. Nazabe, jota viramba meme la biso ta fait Didier Siko a ou même fort. Basoya, Didier Zoya. Na mamita Zuma, vraiment na bien batu mususu na ba mamita Zuma surtout ve Didier Siko vraiment ayambi batu belé hein. Ma bena moi no bango ana panya les ataza famille na biso mais azana berere ye mo asala belé. Maman si baloba nelde. Bon, ouais, les mususu po na moni makamde ti ya. Moni biacha ne raté poto, ni kwa biloba loba bisala sala ba. Voilà, c'est ça. Ah, biacha metezo là. Ah oui. Na la mori na tongo, na ke na mon fleury na ko na terrasse. Budunga lo ko ah biacha, pourquoi fallait même au poto. Moni si poto ça il pas na bino. Vraiment. Pote batu belé pour conférence. On fait maintenant à poto 5 fois, 6 fois. On a poto fali. Ah Blanchard, comme ça là montezo là. Poto mususu vraiment en bas quoi, en bas vraiment. Fali ça la peine on batu na yo moro. Tu vas ta faire rambo. Ça la batu na yo. Très batu na yo. Papa Koy. Oyebi mususu faire rambo lingara mema nem su ba nyaba za pe coller na ba long jam. Enge za pe Mathieu Boche. Anga pe peka mema yo. Mathieu Boche oui. Anga mema est-ce que Mathieu Boche le eboma ki ezani? Mathieu Boche quand on vient à lobeler moi réponse wana. Les gars qui n'ont pas la garder. Il y a c'est là pour ça l'émission. C'est même d'après ça 100 €. Bah ça l'émission. Maman, Veramba lingaki Mathieu Boche qui makasi. Il y a 3 personnes qui pourquoi pas nous trop. Alingaka Bakali, alingaki Killer Kilesi. Alingaki na yé. So bote l'émission qui va faire ça ba on a parlé. Après ça, bon, monsieur, bon, misatu. Sauter na bon, misatu, on a deux déjà bakenda. Et tu vas la cailler. Et tu vas la cailler. Avec Killer, avec Bakali. Mathieu Boche, si je me trompe pas, et tu vas la cailler. Pays d'Afrique, hein. Oui. Comment on a ngola Abidjan. Oh, tu n'as pas Rwanda, Bazala na Bakisinjora. Oh, je me. Mathieu Boche, vraiment, c'est triste. Là où il est, il regrette, hein. Ah, regretter. Fallait pas silence. Moto. Et ça m'a comme sous leader à salut au gardien au cas silence. Au gardien au cas silence, c'est long. Ah c'est non ça dans le ça et le tape pas dans la yo. Oui. OK, tout le c'est comment tout le stratégie la télévision a boyaki. Abina comme nanga. Avec une raison. Yo moni yango na le bataki kala biso quoi ça sur la comédie kunanga le bim. Wazee wa musique c'est ça quand c'est confita. Non après que na wazee ya kasaki wazee wa mema yepo. Ça va pas viser pas moi no Kofi Bota. Après sur moi sur 5 € au leke mission au komi ko lela le au ngobi ça. Parce que le pas no pas la arena moni ah ba wazee ko ba kuna akende wapi.
kuna okene oh so afane pas vers ma pesa bango trop c'est rien à vers ba ça kuna ba émission t'es pas encore après ça qu'il est si bakali na ye mati so tali une émission on a 2 personnes déjà yango na bango ba kinda ozomona etikala ka ye mati so ça qui ne kimia oh c'est Bobet c'est un si mati Bobet c'est si mati oui donc Mathieu baza Mathieu Boche baza na killer na bakali Bobet c'est ça qui t'est ah ça qui Bobet c'est ça qui t'est ozomona Bobet c'est ça qui t'allait ba montal ba Bobet c'est ba qui ba journaliste c'est simple temps ba poser verra mo ba question sur yo arena na mon fleury les jours indépendants ça il a été ailleurs ozomona après wana nde ba Bobet ba yo kokota Mathieu Kenda no ka osali ka vino gazé ah boka non ka via lobe ma be to comprendre mais to ebi ke siko bitumba sali oh ebi ke vino na mincho sa bitumba e via gafele nga ya so na bina tengama ba ozwa ngai ba jeka ba sali se mission le vera mo maman ba ile ya ko Londres japonais ba via boudé ke kota o dit fala batama na ye fala batama alors ni ka wana li vie na ngai ça na otika toujours mwana na ye voilà na yo mais tango le kaka makambu ya wana odile landi aloba même landa ya na 5 sur 5 na Saint James Hall bakanga na virambo photo viramba bomila moto ah omoni fallait tika ala yo kozongela lisuna makambu anniversaire ba tu ni makambu anniversaire mama si ah biso to c'est la makambu wana te ah moi ça boss moi ça patron oyebi nde virambo linga moi si na ye vraiment oyebi nde virambo linga moi si na ye virambo avanda boye bando c'est la viramba kweya moi si na ye wana ayemi ba tukutuku moi si na ye beti ba ikia moi si na ye bo beti ba bon pas galère mais au moins quand même so yo lo ba obiso to c'est la biloko ante to c'est la hippodrome mama saka nganga depuis ya ba futa nga sous salaire te ya la ngalo ba biloko na linga vi na la di japonais makasi ozomona nde na linga vi na héritier maman historien mais te na ngana ko na bia vi na la di japonais alobe biloko po anini ozomona BBC ko lelo ba ko motangile mabuma mo regretto non a beli bonam ta ke émission na yeme après voilà mais a émission ne ezali ba tourner ah landi japonais yo lelo ba football ba vera ba fêter madame mama si di tara OK te poanine oh yo talobi ko elo aloba ko tu suna kangi babi a sala nzembo nzembo tite na ngeza bilobela oyo oui bah tu ne sais pas on sait l'on pour un tas d'écrit on sait l'on pour la virambo t'as le on bas côté litala on bas combat tala motema moto tala lelo hein bo kantima on bana detina oui so ba memi on a poto ya futi ta billet moko te ba julio visa ça la ke lengi moko boya hein et on y a sandalo ya sandalo bien là-bas aboya muto futi go passe ça habito futi ça te l'autre côté et l'autre côté ba futi ça te l'autre côté vraiment ngai loko vraiment na osambela vraiment ba o tout ba ye faut ba jouer qui ça va décevoir profiter ba décevoir de profiter vraiment c'est triste tant là au monde makambo bakale ou ça la pona kofi non tant le monde ba comment on l'appelle ba merveille rambo le lot ah non c'est décevant. C'est-à-dire que makambo kofi vraiment fait même biso en fait biso la vie na biso oui il comme l'anga il comme la moto nous ça franchement c'était une vie confiance notre de vie oh non de vivre ça fait vraiment mal mon droit bakale le bibi que ngana ndolo balanga suma kamba profiter na ndolo mama cité c'est bon gardez nos silences maintenant yo comment le baké boké ne conseil héritier ah ça là on a dit chaud vraiment est-ce que la cause ça même il a dit yo le ba makamba bongo le bilongo ta vrai légende de Nazaré kota batalo kuta vrai légende de Fali ah ça fait mal hein. Malgré tout, l'andi japonais déconnant, l'aime sur ya ou meli ko le landi japonais ata landi japonais le morakinda. Ya ou meli ko le landi japonais il y a une chance à mettre la parole ça fait il y a des PC ba mbongo. Ba o PC na mbongo, ba somile na mbongo ya tuni saka. Mandeni soki wa fosini. Tika kombo ya kofi ko saka. Ba somile ko na voiture ba o jolo ko voiture
ngai no tanga banali ya kosala biloko na beke mwanu asakei au même temps via na hippodrome au moins nga alaki réservé oui asala promotion bakale alaki réservé ana osala ngaka tia ka sala quoi malgré ye alaki suwana ti le bango déjà 20 malgré ye bien non vieux Rambo passe à Timbaka déjà parce que tango il y a une dernière répétition vieux Rambo à Salaka vieux Rambo le bina ayo comme non neutre vieux Rambo atuna kai asiki kaka ninga serawana Bakali vraiment Bakali à décevoir non laisse tomber quoi franchement c'était pas une na bo pese makam donc basi monsieur touchité batim parce que bato nyesu ba o yekuta yebi bazale bazale moi Rambo yo ganga parce que ba mitema mabena ye ba omona ganga parce que ba go dropper mukanda pété pour voir parce que franchement non hein moto amemi poto comme mema ba dile faut pas infoter neti bakali yo pena bakali na famille na bino ne babota infoter na niveau pauvreté dozana ngona ngame mona ndilo kutina papa na bakali yo akundelo ba parana okutu ngana ko ninga mutakundela nga ba parana ngata tane bakufa na sama bele bono sala no ninga mutakucha akunda bangote osala mamba poto biso moto oluka ngwa to okini amena na poto chata passeport apesa si 1500 € na maboko ingratitude oza nango pa kofi ofuta yango bakali ozali elongo lokola mbisi batie ndobo oye poto bongi moment donné eta balobaka bamise bana kisi ondiri bakosaka na babaka nango na kisi te mutuka bakali ya koloba peza na kofi bakali penza mon dieu franchement la famille moko za la pauvreté ya makasi amona kaka noko ata mutu moko pata 500 € bano balula ta na Congo te azate na kofi meno na poto aye obalukele kaka kofi yango viens mo bezo rompre kaka rompre na poto kuna on fazer no na lobi no basaka mais va era mona ebisaka hotelenga na poto changa tembeti omona telenga nia okomona na ba salon viens poto olapa bana vie moko stable te na na salon te ala na salon ah bon yana ndaka fixe te singo na poto za sona na salon ale toba na ba classe na tongo ponge katanyo ale na cuisine donc na cuisine ko ndanga ngaba no sukula la sani banda kuna osu na salon après beli mutu vie bebi omba mo makasi moto aza la comment on appelle ça oza reconnaissante tu as souffert vino de gratitude ça congolais kasi yango nga lobaka bolamu zoba oui mutu wa fanda na barumbu kuna bangungi bapese bakicheko bandako asaliti baterase bandako ebota bahumilité kofa bitela mena poto bo mitema mabe na vera masala bino nini nango vraiment te baba ndoki nga problème nango kaka ke tumbu na baba kozala stabilité etumbu na bango ya vie elilili ya kofi kozolanda bango ya vie bazoka exemple à Chris Njour ata à Chris Njour depuis à banda tellement elle n'est pas reconnaissante ça la trop ma bé tala vie akindi bazonga bo aya ko na moi kitanga yo ko vandela kaka yo lobaka depuis à banda c'est reconnaissance c'est ça té ba peso voiture ma bé ba sala bu ma bé obunganga na okaka te c'est triste. Il faut faire un idée à Mingi. Il faut faire un bakar. Il faut que pêcher na bakar. Adaile koko a faire un pêcher bon. Pêcher, a pêcher bon, faire un beaucoup de na poto. Oui, c'est vraiment faire un beaucoup de na poto à Tindelimbo. Na poto quoi à Tindelimbo bongo.
Je crois il y a un affaire qui je crois tourner en Australie fait ça là. Ni wana. C'est ça en fait. Tant on veut que tourner en Australie. Mbonga kumia ko sala Mama Maria, Cindy Mama Maria, aumwe ko sala biloko ne wana umela te. Non, comment ka. Ngana yoka kutu même nani pasteur de Nile Saloba matin on azaki na boloko. Ko fa chaque semaine on note les $1,700. Mais non, Denis laissé, pas Denis laissé. Ah, ça qui na boloko. Il y a un moment passé Denis Saloba, ok. Mon père a noté $1,700 par semaine. Mais oui, quand tu as bébé tongo, bah boudé kak. Makila ma bé vraiment makila ma bé. Ya solo. Hein? Ah. Et moi na pas moi, allez pas ko sungate. C'est vrai, azo sunga pe kaka. Allez bani ka sungate. Et c'est l'autre côté. Oh ye moi le ba ye ça misan ni déjà ba le ba ma. C'est ça. Ah bah il y a ça misan parce que soit misan là té babilo ko na vie on ba kuta na atanga na kraté na kokatin. Ah ça. Oui, ma boy obeta Paris la défense arrive na banile. Aussi hippodrome. Hippodrome, un mois, pas ma petite maman, un mois. Tu dis à ma cam, tout est bon, tout est calé. Un mois. Non, mon hippodrome, on dirait, mais moi, na yaki na kati na mosi na yo na. Ça y est, na boubou na fali, ba comment va l'être? Ah. Un mois. Non. Et là, on est côté parce que hippodrome mafia zaki sire. Parce que moi le baba mon bakinda kuna ye na camarade dîner Vincent Gomez. Ah, il y a pas bien. Ma caméra est assurée. Papa, tout ce que le rôle ici on a choc on a sur notre ex moi ce n'est pas ndra ou tenir na famille moko ya pauvre hein. Si, a vous tenir la famille grave te confirme ta sala et. Ah, ni wana na moteur ma maman parce que Koyi vraiment Kofi Abimina basse belé to mona bango te jamais eloko wana te bekaka ye. Ya le qui godé na Mariam. Ça ni mona zo bat. Donc c'est gars uti mona famille moko vraiment déminer cette femme donc yé pour na yé donc na éviter quoi. Ba maman na za mo la bas. Kofi ça la ouais c'est ngana sina remarqué. Kofi sur papa na été ayebi papa na été donc aboteli na bo ayebi na ye papa na ye ko yebe na mokili kolo yango azwa mukanda papa nga ye ko peseka mukanda mais aboya ya société na ba na mindele po papa nga zene papa wana na raison moi si wana za vrai grina na mona écrit ata yo saka ko perdre mobile ko Kofi ah maman bonne même si maman bonne osakana oyo senga divorce ngana ko sa eloko ya zusala te wala franchement pas au charne ata baso ba oganga ganga Marcelo tala botika mutu asire mari po se pa ko senga na bala yo ko ngo ndima maman bon vraiment hein mobile apiso bala misa non ne pas ça ide na moi songa va basu mama ba piner réserve quoi il va piner réserve apparemment va piner réserve elle dit piner réserve c'est parce que ninga so engagé les balamoko pardon bye pas réviser ninga basa pembe poani ya kuna obi ke ramonda za ba goûter akenda na ba pembe mwindi ya za wana ka suki yango mokile linga okoya na goûter po mibali musupe da baza catégorie ngaka mwasa pembe ngaka mwasa mwindi vera mwandira muna mwasi na motema na motema mobala solo atala mwasi na motema taka na motema ata botete vera matala na motema ngala na modele asala je kizengi na Virambo bon yo katenda lobi pourquoi andako benga Cindy Leker parce que Cindy est uteki na motema nde yango pese comme Cindy Leker mamundele asala je kizengi kota Virambo donc ami comme si moi na moko malamu donc aki moi na moko malamu te ya o regretter maman a o regretter à mon divorce
À un moment, on a ce que divorce, on a ça qui est vrai. Donc, il y a problème, les gars, à boycotter vie à Kofi, quoi. Il faut perdre, maman, ça va perdre au Sani. Il faut perdre. Et là, mutabande ko bonde lo sikoyo sakana inango sikoyo akena iko mona côté. Ya baloba roye ba valera mutuka soki alungu na maboko no. Quand ba congolais bazo négliger confier au Kenda comme il rambo na biso donc faut reconnaître mutuka ata na bon moi pour mona pe bolingo. Oui bien bon moi so na aider Kofi ata mukete a aider moi c'est matérialiste. Moi si ma bé. Mais matérialiste n'a pas gagné le rotin. Oui na baso bazaka ma. Le rotin parce que Kofi za mayelet. Lima mundele no alaki mwasi moko vraiment alingaki vraiment Kofi na mutu. Mutayo lia pena mbonga Kofi aka. Ya alinga kozala même manager. Mama si savura ngo mama. Savura ngo mama si mutalie mbonga Kofi na basi nyonso po ba okotsa mbongo ensemble. Mais maman si parce que ça mayele. Ah mayele pe ako créer pe. Maman si mutazi 20 000 € pèse musicien. Eh, faut dire maman moi 5 000 € pèse ba musicien. Moi si malamu yeyo aso manager mobile na ye. Mais c'est normal parce que azo créer pe na azo ça ba création et belle la carte de société au bail na ye. Yo ko baxila nini mobile na vie na yo ko baxila. Yo na ko baxilo ko moko te batindaka kaka. Batindaka kaka. Maman ça ko tambo. Maman qui ne fois savourer penza mobile na mbongo wana po eh. Maman bonne. Oyebi alino lobate parce que sur na ça dénoncer. Oui, tonton de tonton. Dénoncer qu'à mère. T'es la côte de l'océan. Oui, tonton de tonton. Il y a quand même là-dedans qu'on a gagné. Tonton de tonton, ça ah, mère. Ah, maman, la copine. Ah, mère. Mère, au film, la biche à tailler, que moi, qu'elle a la matière. Ah, c'est grave, moutou, na yo, mère. Ah, mère, le bas. Mère, bon, le bon, c'est pour ça la matraque. Mère, là, c'est sincère, hein. Mais yo, pas sincère. Kaza mutu na yo mère. Ah boye makamba boye penza mère. Yo c'est à reverser à yeba ke ah ya moi c'est été donc ya bon la pesa ke bilo oliata le galo koso ko pesa ke lo oliate. Ta poison mère. Ta makamba yo sambu c'est biso vie mère. Da yebi to oh yebi ra yebi ngala moto ngala Kofiette. Aloba nini ngo mère. Maloba nini obi ngala pesa yeba ko même temps makamwa tango zo banda Melbourne. Pesa bilo oliate hein. C'est là nanu mère. Oloba na ye aloba nini. Elo ni sala ta. Tango makamwa zo banda. Tango banda wana. Il y a ça vrai pire ayaka même nanda ko na ayaka ka avu mo pire mobile nanga. OK. Oui. Donc ta makamwa vieux rambo zo banda wana ngala bino moni no. Zana milieu. Zala milieu papa makamwa ba procès wana ovia. Gabilaka vieux akonzanga mbongo te pona futa yo avocat. Mais yo faut zala no kana au milieu de yes ko yes na ko futele te yes na millionnaire. Oh ya mbongo bala eloko te. Bani solo mama tikolo baboué. Voilà tikolo baboué. Bango ba millionnaire a tika no lo baboué. Bon parce que yebi la binoté bani eloko te. Ya solo mama. Bani eloko te. Hein. Ah merde bana donc ba ça ba fête anniversaire ouais non maman wana biloko te bateka même biloko oyo omundi ka biloko kwa ba bijou ba sombeli yo obi ke kotu bateka kuna Paris bagenda koteka oui donc maman na regrette ta mère yo toujours ça matière c'est ça bon moi ba fleur ah mais Asta il a contacté parce que ça va au réveiller là au réveiller na hote trop mère bana ba on est l'autre côté est-ce que maman ndela ngalinga nini ngo bona ya kaka nous a biso ke ye muta pasi kaka bien rambo kota ali vraiment c'est pas pour le loka tomboli maman si hein va souffrir hein ah oui na ba caprice donc moi so na nyokola ye moi so na nyokoli Vieux Rambo mais Vieux Rambo au fait ba na jouer tu vois au boye bi émission moko boye Vieux Rambo ale kaka côté ya iko job obi ke pesa biso kanda ba obi ke fallait mais parce que fallait ka sala ndinga obi basala ka elle a ka monter sila inango mama libale za yesu libale c'est sila qui me fait Vieux Rambo fallait mi kitisa aya ko kiti même Cindy
Ah, oui, Natala, émission là. Oh, vieux Rambo, pardon à ma femme et mes enfants. Voilà. C'est un truc bah utiliser que yé. Bah obligé que. Oh. Parce que muto abimi saka photo oh ba au salon ba au pesa na bise. Yaki bubulu yonde là. Ah. Oui. En fait, elle a qui vraiment, elle a qui coup monté. Tant que maman sait au moins un dingo na aboui Vérambo. Ah. Elle a qui coup monté. Tu vois maman ce que y a tonton de tonton à mon ande connaît pété à regretter ou bien y a mon ande ni tant que peut mobile quand même. Oh, mais tonton on a dit on a vu mon copie stabilité. Bon. Oui, ana docteur. Na mon akati akenda Kinshasa te? Ana docteur. Bon, ane donc ane pina vista. Toi quand on a babakali ou ane pigabo. Ce que y a za bon y a za quand même moi mobile comment le kona moi ça comme si de quoi zoba boy. Ah mais ndeko kona moi ça comme c'est quoi zo parce que pas ça de l'autre et c'est fait dominer na bana ona ndeko kona moi si wana. Ana mo ana parole te. Ce que y a on de konga moi si moi na commissaire pe kizengi bo anniversaire ya bana miki fa mama kenda ka. Wana te maman bo nous on a vu que non bana bango na eloko te wana ka ma. Bana mibali baza pite mère bana mibali bakenda wapi to mona ka bango te. Moi na mobile wana on dirait moko on dirait que nan dirait ba musulman. Bon wa musuka. Oya mususu wana on dirait bana suki kota grand-mère na bango suki ndeni ni wana. Ndako wana dirait ba tango suki en location. Oh confiance. Ba zo ambongo. Ba zo ambongo. Bo ba on ba fandi wapi. Ah mais ba on ba fandi wapi maman. Ba du suki ndako suki ba. Non, je pense pas. Ou apesi ba oranda ku moko parce que ba on ba ofanda maman. Mais maman na mwana wana on dirait a foutu la kate. A foutu la kanjaka suki ndako. Oh maman. Maman on dirait j'ai vu soit squatter côté à mwana ou soit que non atikala kuna mendako on dirait basala ngo location. Siko bango minendo bayaka ko sala siko bakaza bon eloko ezate. Bana moni eloko te mama. Yonga kama mwana ona la sabiso garde-robe netinga bi voilà. Boso mona na kipialo ba kana ngo fona bala sa minda ko te mo bimba ndako boyeki non ba o sa petit déjeuner ou te ba o sa eloko bongo bo mona ngo rien maman to mona ka te to mona ka ba sa keke zongi anniversaire ba sa voilà boya no ba matu ba ne eloko te en bonne ba eloko te ba ba se dépend na Kofi à 100%. Mais Kofi a pesa bango sur l'autre. Non, Kofi a pesa sur l'autre avant c'est dépendait de Kofi. Yango bana kanda ko bosko ba bibi se so binama viende ni mobile na gagné li tonton de tonton te quand même wana za légende. Oh papa ba si ba pesa o mi tonton de tonton wana non parce que prendre boyebi pété. Azan ne peut tout mo azapé. Il pas dire ça c'est normalité. Alors moi qui non na nenga mabete. Ba utiliser payer ko. Ye ba kuma neka ka ndingo zo mona babakali wa kwa mupepe. Donc na sala biloko wana vieux Rambo ayebi ke ye ninga liwana lesto no fait wa même bokela ke bebe ke non vigile ce qui biloko moko boy mais akaye yani loko ye ko sa audio na kanda na ye parce que mbongo wana mbongo kanda na ye se parce ya ko lo am devant vieux Rambo te on biloko à distance au sala na ya ko lo ba devant vieux Rambo te mais ya luka musala futa mbongo wana te nani wana ye tonton de tonton asani aluka musala futa mbongo wana ya l'état ma bon so za mo candidat au salaire dans le noir biloko ya vigile na sala wana pona okangisa soki 15 000 soki 20 000 mais aza petite fali camarade à Macron mwana banga kuma millionnaire akozo la ndoko na ye mukanda te fali tanga laki awa obe apesa yika ko bengi memo bola ngate ni fa bengi ngai akozo combien 100 euros encore yi apesa ka ba 100 yo kasi fali ko pese akope c'est-à-dire que ya mayele te ngaso na place na ye alinga kineka boma neka moto o monte ko moto ne pelaka wana ye fala zanika na milieu fala za na milieu wana za petit za nde kuna mwasi wana za abi boma moto ye mte na ko boya no moto ye ba donc tempo za yike aipa ne loko na motu te na moto akile loko na motu ye na biloko kofia ko pesa ye kofia ko so même ba veste à l'envers ako yako la same côté ba o mo pa mo tapesinga ngo tout fallait ko sala biloko na o fallait kofia ko sala ye jamais
Nenga lona ba a regretter kaka mais malgré lui quoi. Fallait utiliser kaka yeka nenga zo utiliser bateau là ba finga virambo, comprendre? Ce qu'il fallait utiliser mais quand même nièce na ye. A mon apete après sa nièce ne conseille aka papa respect kaka. Pour papa lingika. Yesu ka pesa ka te, yesu ka contacter ya zami na parole te. Ana parole devant Didi te. Les nièces wana penda a domina bango a domina ka bango makasi. Nièce mona wana domina ka même maman. Comprends? Et tu as un chorte boy. Mona wana domina ka même maman. Maman ba na parole te. Gabriel Kazi spenda kuma na millionnaire. Non, il a exaté. Comment ça cache? Mais bon, ce qui est moi na la millionnaire. Fallait sunga tonton de tonton. Vraiment, afuta nyongo wana. Voilà, afuta nyongo wana. A tonton de tonton ndako moko boye bon tonton vanda wa boye na be lokote. Donc je veux dire que tonton ba ne loko na to mutute. Babi tonton moi si na masa bureau fali mo rebotisa moi si na. Oh te alaka na mwasi o babotaka mwana ana bala nzaka mibali bo bana nga déclarer bango tazo mikanda mwana ngo dire soki adéclaraka te mwasi wana nzaka soki aboyaka mwasi oyo baboya na fait asuna akana mwasi fixe te monde vie baby ebini boyo manquer kofi respect oyo mwasi fixe te mwasi wana babotani bana wana pe baboya na do yaki na otala kaka bana aye tu iloko moka ndingi wana. Donc maman si pendant ça n'a délivrance sa vie et pour bon on y collé. Maman si au fait non avait délivrance sa vie. C'est pour cela que non, ce que toucher même maman si vivre non, c'est tout à fait normal. C'est comme si elle a trouvé son bonheur en fait. Ah, ce qu'on vient d'habitude zoya wana salo zonga wanjoka ne bazo nyokola ye. Via moni passe ya, via zana ba utiliser vieux donc na ndenge mo euro ta la maman si ninga luana à la vraie auto via lobako ba yemba nzembo ana raison. Ce qui mama cité a te vieux qu'à peut-être tous na été nazo ko tolo ba nazo ko la makambo ko bimisaka famille lokwa moi o ka pe bato aligraka kaka ye bon na ko sauter na ko sauter vieux rambo oyo ba souffrir tala au mona bosu to vani même boyino ko to vani na ndako boy ngana sina mona mi 2 fois. Les pères aïe to vandi boy. Ah, ba bengi ako jo mbongo na mele. Ba 6 000 euros, ba 12 000 euros, t'as qui ça? On appelle ça comme maman wana. Moi na wana ozomona wana oya moi si wana lolota na mona ga didi makamba osa papa na moi na longue ako na longue vite. Donc papa sunga bango penza me bango sunga do akosola te. Soka kosoli kaka. Noko wana kimi ya kozombonga ana kozombonga ngo soki na verre melé là-bas batindi mbongo mbongo kutikisa sana ko ayo na kiya na kozombonga didi kofi atindi mais bola munyo sa papa ngo bokomika ko sambwisa ye maman si wana wana maman si aza envoyé de Dieu envers Kofi Olomide amen aza envoyé de Dieu envoyé de Dieu parce que cette dame là. Quand tu vois c'est un envoyé de Dieu, ce qui vraiment maman cité, Kassif-toi, tu n'as Kofi Olomide. C'est pas maman na lobakate azala malamu ya lobaka. Non, bon na alobaka c'est mais ce qu'on monde déjà que tonton on a eu ko loba. Wana ka yemta lobité. Ye ko ye na mo na nièce na yi. Yo to ozo mona ba bubu wana ba komuna ba zel wana. Bon on a repris sur exemple. Tango maman ndela na balaka bien na Kofi. Wana mona biloko na ba agitation na bubu. Jamais. En tout cas, au monde, vous avez pénal respect même entourage à Kofi. Exactement. Donc, je peux te dire que non, même Boubou, Louana, Nino, Moutazo, intoxiqué, Bango, elle est mamundele. Parce que quand nous sommes dans le poids, pour y perdre, mais au fait, quand on a au fait, parce que hier, au fait, le problème, c'est quoi? Bon, quoi? Hier, au fait, hier, et loko est trompé mamundele, ezali, moana. Omoni mwana tia une erreur mwana mutatie na erreur na sens nini ta ya nako se dépend na Kofi Olomide à 100%. Azui maman à 100% et puis moi on a même raté à ça la peine à pototer
doye bata okumba te permis bata okumba te nini te it atambolaka na ba it parce que luka osala effort tazwa ta permis rien mais maman mon boss nous on a vu que moi on a pas ça lokala ta motu te yango rambo do lingata lobako oui ma bonne donc ye mota trompé au fait mwana tango ya kuma mona ki mwana kuma ko jwa mbongo ozo comprendre non il y a du mois kasi babongi bien kasi no mwana ko mbo mais yo mona kateke même mwana lobi ke no fo na longoli ko même ya Koffi Olomide ya Olomide mona mama to mona voilà donc maman mtatinda kaye non maman te mtatinda ka donc tellement maman au fait maman obi ke Sidi banana vieux rambokala yeba na ayeba babala ya kala siko yeta vraiment na évolution siko ya mwana vous comprenez ayi ko conditionner vieux rambo alobi ke non ngai ce qui otoningi to vanda et to na fo boya Sidi mais c'est pas facile to ya pesa condition ba boya Sidi bongo ba gode na bata mama gode avec liboso ba mais ya kuma ko mona siko kuma ko pesa mais no condition ozoyi ba c'est Sidi azapenda puissance bonzambe ezaki kati ne kimi sata oyebi c'est moko boye même que ko faire ko pesa publicité que non non na ko côté ça de distance studio tout tu vois non oui voilà donc moi ça fait comment tant avec non boye na bota ba ki nango bien na mwana ye ko ezo le kavomo bien maintenant makolomike tant mona ki déjà que non succès à mwana wana ce qui vuka na papa na ye ngana ko mona na le susuti bango siko abubulu yondela wana se su ba yebaka de ba ko sola déjà na mamundele ba yebaka de ba mbu ya laki de ba yebaka déjà ba pousser bango donc bango fait bango ba utiliser ke pe bango mamundele wana sans le savoir donc via nyokamako via Nyokama mais bien au moins même que différence maintenant via rambo boto zo mon papa ba photo zo mon différence via changer à loi méchant comment gentil pour na mamati via souffrir via cette femme là n'a jamais aimé via alingaka via rambo na bongo na ye mbongo mais ce que mon on peut ça ta so pe mobile on so mobile te point ni tonton ko lukele mobile te mama ndenge ya liwa na via na o mema o meni wana mobone ye mobile nini oya kozwa ye mais ateka biloko azwa te basaki wana biloko cher mais biloko ngo bateka ngo fur à mesure bateka ba bodo ba mbongo wana ozomona wana bakona biloko kofia sombela bango ya talo wana bateka so bakoteka ngo na soki na nani wana bateki wana mbongo wana ozomona na bakosa biloko wana beko siana mais Koffi azali na problème to tindela taba na ba garçon yesko akata pe na bana po ani wesa tonto de tout ka biso basi no zala ka ndingo no komona kana kata ozo comprendre pona voilà ba katembe loko no so to se na landi bien à comprendre na faiblesse à mobile à moneka mobile ko bondela ye fa lingi bana voilà mais oyebi ke mambo tam tituma Koffi asala ka émission moko ba leka kana bana ne ba ruki tabasa consommer Koffi asala ba ka baba moto botaka bana vous botiaka bana bokanga bana te comprendre parce que Koffi apparemment voilà alingi bana donc tellement avec un nombre fait pour faire bien côté bana on a kanga ba deux garçons wana mais ba deux garçons peut quand même ba folie ba ko kanga bino pété ba moi problème c'est ça mais un jour ba ko zonga na makola papa na bango mais parce que au fait faut ba kanga bango parce que baza bien na Koffi oya moi si wana ko tsala ka yemo koti yele lati donc yependa achependa papa croit voilà oui maman papa va tsaka croiter un jour ko zonga ne kaka mais ça tonton de tonton azong sa nièce na nzela tonton de tonton ma bonne tonton de tonton na soka yoka kano ma bonne ka sa yoka ba pesa ye ba conseil mais avant on comprendre yemo ko pa ni loko na kata motuti yemo ko pi donc rien du tout c'est que moi na mfuta ba on misama moi na laisse tomber so do mona ba fête ya mine de tobi millionnaire top modèle eloko exactement bonne eloko exact wana ba bi yango ma tuvi moko bezanga nango mutuna makolo mais Koffi la la maman Sidi la biso esika nini coupé
Or bango siko kono la rivalité motoloko ya Kofi mais bino kokoya ti. Rambo songi ya mbeli. Et wana tu ako la sala kota Kofi donc son toi puisque tu zo vivre na kacha luxe. Au fait c'est ça. Nango lelo balakisa biso na komi kitoko libale kanga kingai. Wana ba filtre babo. On dirait bien na biso kota kipaka te. Kipaka na été vient ba kipaka te. Yo soko ko mona ke maman arrive comment ko soutenir maman si ba yebi. Yana maman uti musika. Hein? C'est que maman n'a pas quand elle vient à Bakisi pour ça normal te. Ça vient vidéo vient penda yabo njo kande liba laisser kufa nango. Liba le kufa mais vieux fallait jouer quand on a joué wana parce que avec na procès tu vois. Tu imagines guerre ba comme nango wana